Krefeld, Mokolomwa, Misato, Sanza, Yazomi Namoko, Mobu, Kotoyoko, Kamalibwa, Natukumwambe na mitano. Moto ya liteya, Kitani na Balama. Kitani na Balama. Loué et remercier soit notre Dieu encore ce matin pour pour cette grâce. Kolo penzame na biso a sanjola mape a Chacun aime ce qu'il veut. ayamba matondi na tongona lepo na ngolo yo kona moko wa Pratique l'a exprimé ici. ayamba oya lingi Moi, j'aime azwa oya Jésus. lingi asala oya lingi kaselo yembo oyo tuuti koyoka elobi ete ngai nalingaka yesu yende tino nga naza kolanda L'avons-nous seulement chanté ou bien est-ce que toyembi c'est yango kaka to réellement eza ici? penza boye elongo na biso ete Que tolingi notre yesu seul et yende unique but ntina na biso ete ntina na biso se moko mpe ya likinde ezali kako be yesu kristo nzambe apesa ngolu na ye pour que nous ne puissions pas passer outre ce que po nous ete écoutons, toleka mosika te ya oyo tozali koyoka outre de ce que nous entendons, toleka et mosika te ya oyo tozali koyoka mpe koyamba nous puissions recevoir sa grâce, et kasi recevoir sa parole. toyamba liloba na ye toyamba ngolu na ye Je ne sais pas nayebi comment te les choses sont allées pour vous boni hier soir. makambo matambolaki mpo na bino lobi na C'était pokwa une parole très précieuse ezalaki liloba moko na talo koleka ya motu ya koleka d'avertissement, liloba na d'exhortation, de bokebisi liloba na correction, bolendisi liloba na bonyolosi toucher oyo le esimbaki cœur, biso mpenza toucher motema le cœur. esimbaki biso motema makasi Sûrement que cela nous a touché. naliki ete yango esimbi biso motema makasi Et la mpenza question mpe motuna ezali ete qui nous a été adressée à tous, oyo etunamaki epai na biso banso yango oyo comme le frère Franck mpela moko ndeko l'a frank souligné de manière abetaki particulière, sete likolo na yango mpenza na il ne bokeseni s'agit pas eza likambo de te ce ete que nous ayons fait, eza likambo ya oyo biso tosala de te ce que les to autres nous ya auraient oyo fait, basusu basala biso te mais la question motuna c'est ezali de ete savoir ya koyeba comment est-ce que nous avons reçu mboniboni Jésus-Christ. toyambela yesu kristo Est-ce que nous sommes ce que nous devrions tozali être? mpenza oyo tosengelaki kozala to Nous sommes ce que nous ne devrions pas être. tozali oyo tosengelaki kozala te Mais Dieu veut que nous soyons kasi ce nzambe alingi qu'il a fait de nous. ete tozala oyo asala na Et ntina na ça, ce oyo sont des oyo asalela enfants de sa grâce, oyo asala des ete biso enfants tozala de sa parole, wana ezali bana ya ngolu na ye bana ya liloba ya de ye sa justice, bana ya bosembo na ye et des iyo enfants bana qui ont reçu la grâce bayeba ya ngolu par sa parole et na par sa nzela grâce. ya liloba ya ye mpe na nzela na ngolu na Qu'il ye puisse ce matin nous nzambe aider asunga biso na ntongo na lelo que nous puissions l'honorer et po ete louer lui tomemia et lui ye seul, tosanzola ye pas ye mpe ye kaka par habitude ye de nous moko rassembler ici. toye awa kosangana na momesano Je te crois sûrement naliki que solo chacun solo ete de moko na nous moko na biso aurait pu remplir ce temps autrement, akoki kosalela ntango na ndenge mosusu l'employer autrement. mpe kosalela yango na makambo Mais masusu nous, kasi toi et moi et chacun de nous, biso yo ngai moko na biso ça a été accordé. ntango oyo On reconnaît que ce epesami temps est précieux. no epesameli biso ete tososola ete ntango ezali na motuya mpenza Voulons servir ete le Seigneur. tolingi kosalela nkolo mpe koya epai na ye kowelela ntango kosalela ntango na ndenge na malamu Utiliser le temps pour lui. kosalela ntango mpo na Que ye Dieu puisse nous aider ete à nzambe ce que ce asunga matin biso ete na ntongo na lelo lui tokoka na koya epai na ye ouvrir nos cœurs kofongola mitema na biso et que dans la prière nous mpe puissions regarder kati à na lui, libondeli tokoka na kotala epai na car ye il est seul, po ete véritable, ye nde ya car solo seul est fidèle, ye kaka nde azali sembo juste en ye kaka nde azali ses bosembo œuvres, kati tout na ce qu'il fait, c'est ainsi qu'en toi azali et en sembo moi, kati na et misala en ya nous nyonso tous, azali il kosala fait quelque chose yango wana kati na yo kati na ngai kati na biso nyonso nzambe azali kosala eloko qui l'honore, oyo ezali komemia ye l'exalte. mpe esengeli kosanjola ye kokumisa kosanjola nkombo na ye kokumisa nkombo na ye kopesa limeme na nkombo na ye nayebi te soki yango eza ndenge nini mpo na bino kasi ntango toali kotala zingazinga na mokili mpe oyo ezali koleka nali koloba ete C'est de la trahison. ezali bosuli C'est de la trahison. bosuli partout. bisika Il biso n'y a plus rien qui est resté. eloko moko etikali ezali te
Dieu a na fait oyo des nzambe centaines asala d'années, des mibu milliers d'années, oui, pour nous. bankama bankoto Oui, bankama ya des mibu milliers yambo Ce qu'il a fait pour oyo nous, asala mpona biso yambo eloko moko etikali nous te avons la grâce de reconnaître oyo qu'il est to- plein de oyo grâce asala et tokoki qu'il est plein de bonté tozwi envers ngolu son peuple. ya kososola ete nzambe atondi ngolu atondi bolamu mpona libota na ye lelo na ntango biso tozali kobika ngolu na nzambe Oui, la rédemption de Jésus-Christ lisiko na yesu kristo qu'il l'a accompli oyo ye akokisa na ekulusu na kalvaro pour un monde perdu. mpo na Si je mokili peux oyo le dire ebungaki ainsi. soki nakoki kolobela yango boye C'est ainsi que Golgotha est vendu comme un plat de tala comme un boni plat boni de lentilles golgota avec etekami du- lokola et ce qui lokola reste, mwa sani ya bilei l'œuvre accomplie de la eloko moko rédemption. te yango kaka nde Nous etikali le savons. na mosala oyo esalama Mais nous l'avons ya lisiko entendu. kasi toyoki yango Que Dieu s'est tourné vers son peuple. amen ete nzambe atalisi elongi na ye na Et que ngambo na son libota na peuple ye se tourne mpe libota ya ye vers lui. lizali kobalola elongi na ngambo na nzambe na ngambo na Et ye alors, pour les autres hommes, Pe na ye il ne reste- boye. il ne reste plus rien que le mpo na jugement. basusu etikali eloko te kaka kobesa mbiselo lokola awa na matai Chapitre 11, il est écrit. mokapo na zomi na moko ekomami ete Je voudrais lire Matthieu. nali kotanga matai mokapo na zomi na moko uto molongo na tuku mbale na mwambe Des paroles très connues. maloba mayebani Matthieu 11, mingi verset 28. matai mokapo na zomi na moko molongo na tuku mbale na mwambe mpe nalingi Est attentif tokebisa matoi na maloba maye que nous puissions prier. yambo ete tobondela Et nous voulons pour la lecture mpe nous mpo na lever dans la crainte devant notre litangi Dieu. nalingi te totelema na bobangi liboso na nzambe Nous lever. mpona kotanga loba tozalaka tolingaka ntango nyonso kotelema mpona kotanga Verset loba 28. matai zomi na moko tuku mbale na mwambe Venez à moi, vous tous qui êtes opprimés et chargés, et je vous donnerai du repos. yakani epai na ngai bino basoba ye bolembi mpe boza na mikumba mpe na kopesa bino bopemi bozwa ekanganelo na ngai likolo na bino mpe boyekola epai na ngai kouta epai na ngai po ete nali bompolo mpe kosokema na motema Ainsi, mpe na le boye repos de vos bokozwa âmes. bopemi mpo na milimo na bino Car mon joug jambi est aisé, ekanganelo na ngai ezali mpepele mon fardeau ekangelo na ngai ezali bompolo mpe mokumba na ngai ezali pepele tata nalola totondi yo pour ta grâce. mpo na ngolu na yo Seigneur, nous te remercions kolo pour totondi yo l'invitation que tu nous mpo na mbela oyo otalisi epai na biso epai na moko mpenza obiangi biso kolobaka na biso te boye epai na ngai o kolo nous venons tel que nous sommes. toye mpe na Seigneur. moko tozali kolo Nous venons devant ta face. toye liboso na elongi na yo nzambe na ngai mpe nkolo na ngai Tu sais, nous n'avons rien à apporter. oyebi toza na eloko ya komema te o nzambe na lola Tel que nous sommes. mpe na moko faibles, tozali bato na misérables, bolembu bato na mais bwale nous te remercions atako boye totondi de yo ce que tu nous as fait grâce, na ntina ete osalela Seigneur, biso ngolu nkolo et que tu nous as accordé ce privilège, mpe yo opesa Seigneur, biso mbano oyo pour nkolo écouter ta parole, mpo na koyoka liloba ya yo la parole de ta grâce, liloba na ngolu na yo la parole que tu as révélée, liloba oyo omonisa oh mon sauveur, par ton bon Saint-Esprit, tu o l'as nkolo na ngai na nzela na molimo na yo mosantu ya malamu yo otalisa liloba yango kati na ntango na biso Je te demande, nkolo na ngai nasengi yo Jésus-Christ, yesu kristo accorde-nous à tous ta pesa grâce encore biso ce matin, banso ngolu ô na yo Seigneur, na ntongo na lelo lisusu que po ete avec des cœurs répandants, na mitema mimi ezali koyambola toye epai na yo mpe na moko towuti koyoka lobi na pokwa ce ne soit pas que nous nous louons ezala te ete cela, tomikumisa na ntina na oyo mais to na que nous oyo puissions, Seigneur, kasi ne nkolo soit pas la poitrine comme tokoka na kobeta komibeta na tolo toloba lokola kalakala lokola moto alobaki ete aide-moi, moi pécheur. sunga C'est ce ngai qu'il a ye dit. mosumuki Et ngai de komosumuki repartir juste. mpe yo anakendeki azongaki epai na ye Accorde-nous asembolisami d'apprendre de toi, car tu pesa es biso doux et humble makoki de ete cœur, toyekola koyita epai na yo po ete ezali bompolo mpe osokemi na motema que nous puissions ouvrir nos cœurs, nzambe na ngai pesa nos biso ngolu na yo po oreilles, ete tofungola mitema na biso pour matoi na écouter et biso recevoir. mpo na koyoka mpe koyamba nos yeux, to ofungola miso na biso apprendre de toi mpo pour na nous koyekola sois koyita epai na yo ouverts, po ete miso yango oh epakolama Seigneur, o de nkolo l'onction de- na de- bopakolami des na cieux. epakolami ya Nous lola sommes en un temps po ete dans lequel tososola ntango kati na yango toali Oh kobika Seigneur, tu o auras nkolo parlé yo bientôt. okomona na kala mingi te Ainsi, prépare-nous, na boye lengela biso nkolo yesu kristo prépare-nous, lengela que nous biso puissions attendre
ete tokoka na kozela mokolo oyo wana tolengelami mpe kati na bobangi nkolo tokoka na komilengela kokumisa yo mpe kosanjola nkombo na yo nzambe na ngai. Tosengi yo yango lokola elongo banso elongo okoka na kotalisa liloba na yo epai na biso na ntongo na lelo pakola bibebu na nzela na yango yo kolobela biso simba monoko ya mombo na yo ete molimo na yo esopana po ete okumisama mpe ozwa limemia nkolo Yesu Kristo. Amen. Tata na likolo, tozali kososola koyoka penza bozali na yo awa totondi yo pour ta visitation de grâce. Pona botali na yo na ngolu na mokona lelo yo na mikolo na lelo. Totondi yo pona lobiko la délivrance, pona bokangolami, pour l'instruction, pour la révélation, pona bolakisami, pona emoniseli na loba na yo pe ya kombo na yo pe ya mokano na yo. Bien-aimé Seigneur, molingami nkolo, si nous t'aimons, soki tolingaka yo, nous pouvons aussi nous aimer les uns les autres. Tokoki pe lokola kolingana ba moko na basusu. Que tu nous as pe la moko yo lingela biso. C'est dans cet amour divin. Ezali kati na bolingo na Nzambe. Tu achèveras ton nde okosilisa des bien-aimés. Okobongisa be etonga na yo ya balingami. Sois proche de nous. Zala elongo na biso, tosengi ozala elongo na biso, ozala pene na biso. Koloba kaka elongo na biso te, zala pene na biso, koloba kaka elongo na biso te. Kasi tika ete to sosola. Quel privilège. Mbano nini oyo tozana yango d'entendre ya koyoka ta voix, lolaka lwa yo, ya koyoka liloba lya yo oyo emonisami dans ces jours. Na mikolo oyo. Quel privilège mbano nini tozana yango de pouvoir te croire ya kondimela yo et te faire confiance. Pe ya kotiela yo motema. Bien-aimé Seigneur, molinga mi nkolo, ôte tout ce qui dérange. Longola nyonso yali kotungisa kati na biso. Que tu puisses, Seigneur, tika ete nkolo te frayer un chemin. Okoka na kopasola nzela pona yo moko kati na biso. Nous ne pouvons pas soki biso tokoki komifungola, tokoki kofungola nzela te pona kozonga epai na yo, yo sala yango pona biso. Et viens parmi yaka zinga zinga na biso. Plane au-dessus de nous et marche parmi nous. Pumbwa likolo na biso pe tambola zinga zinga na biso kati na biso pe omimoni sepai na biso. Molinga mi mobikisi. Nous plaçons tozali kotia komitia penza na se na bolimbisi a été oyo epesamela na nzela na makila na yo nkolo. Vois-nous aujourd'hui mona biso lelo yo par Golgotha. Na nzela na Golgotha. Vois-nous mona biso par ton saint sang divin. Na nzela na makila na yo na bule ya Nzambe. Mona biso sans tache kozanga litono et sans ride. Pe kozanga elembo na bompaka. Sans péché. Kozanga lisumu. Justifié. Wana to longisami. Sanctifié. To bulisami. Et scelle-nous. Pe kanga biso na elembo na yo ya molimo mosanto. Seigneur, je te remercie. Kolo na tondi yo. De ce que natina ete tu as eu des hommes sur terre. Yo zalaki na bato na mabele maye. Auxquels tu pouvais parler. Et pas ina bango kwa koloba. Et qui ont parlé ensuite à leur tour. Pe baye pe lokola simana yango wana balobi wana tinda maki batinda maki kote pa ina yo. Que tu as eu des hommes sur terre. Lokola batinda maki pa ina yo bango pe baloba ki sima na tin na tondi yo na tineto ozalaki na bato na mabele tinda ki bato na mabele yo. Tu as dit. Pe ozana bato na otinda ki bato na mabele pe ozana bato na mabele baye bakoki na koyoka bayoka ka oyo lobaki na nzela na bato oyo tinda na boye ndima biso ya mabiso pa ina yo pe na sengi yo ete epakola mina molimo na yo se repose sur nous. Ekoka na kopema likolo na biso zala likolo na biso ete kimia tika ete kimia et le bonheur pe bolamu en toi kati na yo soit
accordé à chacun. epesamela moko na moko nkolo. Nous ne voulons pas seulement avoir entendu, Tolingi kaka te toza bayeba yoki bayeba yoki aussi expérimenter pe tolingi pe lokola kobika penza aujourd'hui, solo lelo yo que tu puisses nous faire grâce tika tosalela biso ngolu et que tu puisses te révéler en tant pe que okoka na komimonisa lokola mosekwi en tant que celui qui revient bientôt, lokola ye oyo azali kozonga kala te comme celui qui nous a appelés lokola ye oyo abiangi biso à sortir et qui nous a conduits tobima pe akambi biso pour que nous puissions, po ete pour nous a conduits dans l'endroit où nous puissions écouter ye oyo akambi biso na esika oyo tokoki koyoka liloba na yo lolaka na yo pe koyamba bilaka na yo pambola biso nkolo et avec nous pe elongo na biso tout ton peuple dans l'adoration. libota na yo mobimba kati na Bien-aimé bokumameli Sauveur, bolingami j'ai mobikisi encore une requête naza lisusu na libosenga na losambo si déjà soki uto wana permet au diable okoki de kopesa faire nzela ce epai na qu'il zabolo veut, asala oyo alingi kosala na mokili ne lui permet plus de faire kopesa ye nzela te ete asala oyo alingi elongo na libotali ya yo. Amen. revendique tika ete les tiens, obotola baoyo ya yo conduis-nous ensemble mpe kamba biso elongo sous la croix, na se na ekulusu sous ta grâce, na se na ngolu na yo sous ton pardon, na se na bolimbisi na yo dans ton amour divin, kati na bolingo na yo ya bonzambe. que tu puisses ôter tika ete okoka na kolongola tout ce qui ne vient pas de toi. nyonso euti epai na yo te Quelqu'un a soki encore moto dans son moko cœur kati na quelque motema na bango aza chose susu en kati na nous, motema na ye que ce aza soit susu na même eloko en kotelemela pensée, moninga en parole, ezala ta na likanisi ezala ta na maloba pour que ton esprit ne continue pas po ete molimo na yo attrister. ekoba koyokaka mawa te kati na libota na yo soki likambo ya boye ezali tika ete ozala otindikama ete yo mibenda o Que nkolo ton sang couvre tika ete nos fautes, makila na yo mazipa nous mabungi na biso purifie nyonso entièrement et nous place devant toi sans tâche. epetola biso mobimba mpe tia biso liboso na yo kozanga litono bazangi mpamela Déjà ici wana et awa ensuite là-bas mpe kuna dans la gloire. kati na nkembo Continue à marcher avec koba nous. kotambola elongo na biso Conduis-nous encore kamba biso lisusu à l'avant, mingi liboso koleka à la perfection et na jusqu'à bobongi be l'achèvement. mpe na bosukisami ya mosala C'est de la po foi. ete tolongwa na kondima tokóma na komona epai na yo Le Dieu Tout-Puissant, nzambe na nguya be nzambe na nguya nyonso l'honneur, lisanjoli lokumu la gloire et mpe l'adoration. nkembo mpe bokumameli bozonga bozala Amen. seko na seko. Amen. Crois seulement, Ndima kaka, crois seulement. ndima kaka, Tout nyonso est possible. ekoki na kosalema. Crois Ndima kaka, seulement. ndima kaka, Crois ndima seulement. kaka, ndima kaka, Crois ndima kaka, seulement. ndima kaka. Tout est Nyonso possible. ekoki kosalema. Crois Ndima kaka. seulement. Jésus Yesu est ici. azali awa. Jésus Yesu azali awa. est présent. Tout Nyonso ekoki est possible kosalema parce que po ete Jésus Yesu azali est awa. ici. Yesu azali awa. Jésus Yesu azali est ici. awa. Jésus est ici. Nyonso ekoki kosalema po ete Yesu Tout est possible akoki parce que kosa- Jésus azali awa. est ici. Amen. Ezala bongo. Amen. Croyons-nous cela tous. Tondimi yango biso banso. Ce serait bien Ekozala malamu si de tout notre cœur soki uto motema na biso mobimba nous pouvions croire tokoki kondimela penza ete nkolo se tient sur sa parole. azali kotelema likolo na liloba na Ce ye qu'il a dit, likolo na oyo aloba chaque promesse. mpe azali kokokisa elaka nyonso. Veille même Ye azali kosenjela pour les accomplir. mpona kokokisa bilaka yango.
La première pensée likanisi na yambo qui m'a touché aujourd'hui, oyo esiminga na motema lelo yo yango yo tika ete nzambe sur cette terre, na mabele maye avait des hommes azalaki na bato auxquels il pouvait parler, epai na banani akoki koloba qui pouvaient envoyer, oyo ye akoki kotinda qui pouvaient mandater oyo akoki kopesa etinda mpenza pour qu'ils mpo ete bato bango puissent bakokana ko en son nom transmettre bakokana kolekisa ce qu'il na nkombo na ye nzambe oyo ye alingaki koloba. Paul l'exprime dans ses mots, Totalisa des yango saints hommes. ndenge Paul atalisi yango na Parler maloba de la part de Dieu. na maloba mayalobi ete bato basantu balobaka kouta epai na nzambe wana batindikami na molimo mosantu Qui avait reçu un ordre de Dieu. bayambaki etinda wuto nzambe Suivre cette ligne mpo na koloba tokoki kolanda molongo oyo ya nzambe wuto il ebandeli y a toujours eu des hommes ezalaka ntango nyonso na bato qui ont entendu, baye bayokaka qui ont écouté. baye bayokaka Des hommes à bato qui epai Dieu na banani nzambe pouvait parler par akokaki ceux koloba na nzela à qui il avait parlé na lui-même. baye epai na banani ye nzambe ye moko alobaki Avec toute mpe soki clarté, je le dis. na bongalisami nyonso to na lolenge na polele soki mosala na ndeko Branham mosala na botei na ndeko Branham Était aussi si puissant, ezalaki ya nguya boye avait été aussi si puissant et soki grand. yango ezalaki ya monene boye mpe ya nguya boye Estimé, nakokaki je serais reconnaissant à Dieu. nasengelaki kaka komona yango na motuya mpe kozongisa matondi epai na nzambe kasi N'était pas eloko na motuya koleka oyo ekoki kosimba na motema ezalaki bilembo te bikamwa te oyo esalamaki na nzela mosala botei na ndeko Branham kasi eloko na motuya ezalaki ete que Dieu nzambe continuait l'histoire du salut, akobaki liso na que lobiko le Seigneur, mpe nzambe nkolo de bouche à oreille, wuto monoko na litoi alobaki avait mandaté, atindaki moto apesaki motindo mpe atindaki mpenza apesaki motindo et bien sûr, mpe na ya solo ete c'est ça la plus grande différence. yango nde bokeseni monene Pas les miracles, eza bikamwa te mandat. kasi Non, etinda divin, etinda à cet homme. C'est là etinda où na on voit nzambe la epai na différence moto entre yango nde les bokeseni hommes qui prêchent kati na bato bazali koteya ceux mpe baye ont été batindama envoyés epai na nzambe pour mpo parler na koloba de sa part kouta epai na ye sous un ordre na de se na etinda to lotomo bauyambi kouta epai na ye transmettre à son mpe peuple kolekisa epai na libota na ye oyo nzambe aza na yango ya koloba epai na libota na ye yango nde eza na ntina koleka mpe wana tosala bokeseni ya makambo maye biso pouvons tokoki nous estimer comme des gens komimona lokola bato bayambi ngolu ya nzambe kouta epai na nzambe baye babiangami kouta epai na nzambe mpe baye baponami de Dieu kouta epai na nzambe banso baye qui pouvaient s'approcher de Dieu bakoki kobelema na nzambe et à qui Dieu mpe s'approchait. epai na banani nzambe abelemaki epai na banani nzambe abelemaki bazali koyamba bondimisami Grâce ete bayambaki bazwaki à ngolu ses yeux. na miso na nzambe Pour eux, mpo na bango ce n'était pas des paroles vides. ezalaki maloba na pamba te C'était une relation ezalaki boyokani avec Dieu, bosangisani mpenza na nzambe une liaison, une bokangani communion mpenza boyokani avec Dieu, elongo na nzambe avec lui, d'être introduit, d'être ya inséré. kobongwana elongo na ye ya kokotisama kati na mwango na ye mpe kati na mokano na ye C'est de ça qu'il s'agit. likambo eza nde yango oyo oyo eza na ntina na sango oyo yango wana ete nzambe Par sa grâce, na ngolu na nous ye a accordé. apesa biso Pas pour faire de la philosophie, eza mpona kosala filosofi te mais to mayele na bwanya ya bomoto kasi ezali kasi na nzela na molimo na nzambe est inséré dans la volonté et le plan de Dieu. kokotisama kati na mokano mpe kati na mwango na nzambe mpe biso moko mpe lokola Aussi, nous laisser totika insérer ete tokotisama et ainsi mpe na boye pouvoir prendre part et avoir part à ce tosangana que Dieu fait maintenant. tosangana na oyo nzambe azali kosala sasa ipi
À l'époque, cela m'avait beaucoup touché. na Alors que kalakala yango esimbaka ngai mingi ete j'entendais frère wana nazali son koyoka témoignage alors ndeko Branham kopesa litatoli na ye akoki koloba ete que la porte s'est ouverte. ete kuke efungwamaki L'ange de l'Éternel mwanze na yawe est entré akotaki et la lumière mpe mpole d'en haut oyo eutaki likolo brillait. engalisamaki namonaki ye kati na mpole namoni ye kotambola namoni ye kokita kati na mpole wana kobima na mpole wana mpe atalisaki lolenge mwanze na yawe azalaki kilo na ye bolai na ye Sa taille et ensuite il mpe a nsima na pu yango dire akoki koloba ete liloba na liloba oyo nyonso mwanze na yawe alobaki na ye de la même manière que quand je peux lire dans Exode elobaki ete ezali mobimba ou bien dans Exode pardon non ezalaki mpenza mobimba lolenge se moko soki akoki kotanga na genèse mokapo na zomi na mwambe que le Seigneur est ete venu avec 2 anges à Abraham. kola ayaki na banze mibale epai na abalama Zacharie était ezali lolenge se moko nakoki kotanga lokola jekali azalaki na etumbelo na mbeka mpe azali kosala mosala na ye mpe mwanze gabriel ayaki epai na ye nakoki kozwa yango mpe lolenge se moko oyo ndeko Branham abikaki je peux croire nakoki kondima mpe lokola ndenge ekomami na biblia nakoki kondima yango mpe lokola là parlons de Bethléem kolobaka na ntina ya Bethlehem une troupe d'anges etonga na banze bayembaki mpe mwanze na yawe apporter ce message amemaki sango na nguya annonçant la naissance kosakolaka je peux aussi croire botami na kristu nakoki kondimela mpe lokola lolenge se moko ete mwanze na yawe a apparu amonanaka epai na mose na matiti oyo ebandaki kopele moto boye nde et prendre beaucoup tokoki kozwa bandakisa ebele kati na makomi masantu mpe kotangatanga moko na moko bandakisa oyo ezali pene na biso ezali kosimba mitema na biso mpe ezali kotalisa biso ce que Dieu oyo nzambe asala ntango nyonso c'était hier ilobi nde na ntongo je parlais à Düsseldorf nazali koloba na Düsseldorf elongo na docteur moko il était tellement pris de lui comme très peu sont pris de donc pense être quelque chose ye azali mpenza komimona ndenge bamingi te bamonaka te vous savez aza mwa eloko nakoki kotatola na ntina na ye quelle réaction bokoki koyeba te sont boni dans des gens qui ont grandi dans l'athéisme et qui ont bato oyo bayeba nzambe te bakoli na kozanga koyeba nzambe mpe batangi na lolenge wana boni bango bayandolaka ntango bayokaka makambo maleki bomoto oyo mpo na biso makambo mazali kosalela biso na kondimisa bauto nzambe ces choses-là sont pour le monde makambo yango mpo na mokili eza lokola bolema moto oyo à remuer la tête aningisaki moto et nous avons la grâce mpe toza na ngolu ya kondima uto motema na biso mobimba ça c'est la grande oyo yango nde bokeseni monene et nous n'avons pas honte mpe toza na soni te de ce que Dieu na ntina ete nzambe nous a donné d'avoir part apesa biso ete tosangana na mosala oyo eleki bomoto son esprit mosala na molimo na ye et si mpe soki Dieu nzambe parlait à des hommes alobaki epai na bato alors na wana ensuite ils nsima na ont yango parler en son nom bakokaki koloba na nkombo na ye mpe kouta epai na ye leur parole était la parole de Dieu liloba na bango ezalaki liloba na nzambe avait été établie par Dieu mosala na bango na boteyi etiamaka epai na nzambe ezala ou dans le Nouveau Testament na bondeko na kala to na bondeko na sika là je reviens na boye nazongi à cela alors que frère Branham na likambo oyo ete wana ndeko Branham atindamaka c'était un événement dans l'histoire du ezalaka likambo monene kati na liso na lobiko que kaka te po ete il y ait de l'enthousiasme ezala na mwa loyenge moko ete bato bazala na bakwei na kati na loyenge te pour que ezalaki po ete liloba na elaka na nzambe mpo na ntango oyo soit écouté yango eyokama endimama et soit mpe expérimenté ebikama epai na moto moko kalakala elobamaka epai na ye ete Dr. Davis Dr. Davis écouté epai na Dr. Davis nani akoyoka yo
ton instruction. na ndenge otanga mingi te boye. Et il m'a dit, si Dieu m'envoie, Pe alobaki na ngai te soki nzambe atindi ngai eli koloba ete aza na bato bakoyoka ye. et c'est ainsi que ça a été. Ye alobaki boye ete ayandolaki ete soki nzambe atinda ngai eli koloba ete aza na bato bakoyoka ye. Eza mabako na tango te, eza kotanga te ndenge moto akoki kokanisela ye moko, kasi Un appel divin mbela uto nzambe et un envoi divin pe etinda uto nzambe nécessaire yango eza na ntinda po ete que tous ceux banso baye qui ont reçu la grâce bayamba ngolu uto nzambe ont été déterminés ete babongisama à voir la gloire ete bamona nkemo na nzambe dans leur temps, na ntango na bango, prête l'oreille bango bakebisa litoi et écoute pe bayoka oyo nzambe ce que Dieu a à dire. aza na koloba epai na bango pe bakoyoka bakoyoka nzambe aza nango ya koloba Révèle sa pe nzambe azali komonisa liloba lia ye, révèle sa volonté. azali kotalisa mokano na ye ntango nyonso na nzela na liloba na ye na bule. Nalobi yango te mpo na mimatisa kutu te, kasi Mais comme lokola une constatation claire komona na polele mpenza ndenge nazomonela yango polele na bompolo nyonso, na ndimi ete tozali kobika sasa epi bokobi amen ya mosala na botei na ndeko Branham, ce que Dieu pe tozali kobika a appelé à l'existence. oyo nzambe abianga ete salema na nzela na ndeko Branham. Nous n'avons rien interprété, Tolimbola eloko te, rien expliqué et rien. tolimbola eloko te, tobakisa eloko te, Pour retrancher, to tolongola eloko te, nous avons été placés par Dieu totiama epai na nzambe cette, kati ce que dans cette chose na likambo liye nous n'avons jamais pu. oyo tokoki atako moke kokanisa te kalakala, tokoki kobanza te ke tokoki kozala kati na yango. Nous devrions être reconnaissants Tosengeli peda kozongisa matondo epai na nzambe mpo na yango. de ce que nous avons cette grâce Na tina ete tozwi ngolu oyo dans nos jours, kati na mikolo na biso de prêter l'oreille, d'écouter qu'une ya seule voix, koyoka c'est-à-dire la kakobe voix lolaka se moko, de celui lolaka ya ye oyo alobaki elongo na biso. de Jean-Baptiste Na tina na Yohane Mobatisi ekomami ete dans na Isaya mokapo na misato, la voix de Isaya celui mokapo qui na crie dans tuku mine molongo na misato, lolaka ya ye oyo azali koganga kati na biliki. Nzambe azwaki lolaka na moto oyo. Et Amen. le cri a retenti dans le Pe désert. ntangwa eyulisamaki na biliki, Le peuple s'est rassemblé pe libota lisanganaka, et a été préparé pe libota à recevoir le Messie. lilengelamaka ete bayamba Il Mesiya. a préparé à l'Éternel. Abongisaki ye Yohane Mobatisi, abongisaki nzela, asembolaki nzela mpo na Yawe, yango elekaki mpo na eleko na biso. Nzambe asalelaki lolaka na ndeko Branham Pour dans po ces ete na mikolo na lelo par toutes ces na nzela na mateya na ye nyonso oyo oyo ememamaki oyo ezali emoniseli ya liloba na Nzambe la révélation de la volonté de pe Dieu. emonisami Dieu a utilisé ya sa voix pour parler avec nous. ya mokano na Nzambe. Nzambe asalelaki lolaka na ye mpo na koloba elongo na Il faut biso, aussi que les choses restent. kasi esengeli mpe lokola ete makambo matikala boye Alors il y a na boye ensuite seulement d'être introduit profondément dans ce que Dieu a ezali sika likambo ya kokotisama na bozindo na oyo Nzambe amonisi, et de ne pas dévier à droite ya et à gauche. kobima te na loboko na mobali to na loboko na mwasi to koleka na ngambo mosika na bandimbola, Que ce qui a kasi été oyo prêché nous soit eteyama révélé emonisama par le epai na biso na Saint-Esprit. molimo mosantu. Amen. Que ce soit une révélation Ezala emonisami epai na biso na nzela na molimo mosantu oyo Nzambe amonisa lelo oyo. Eza pe na mateya qui ont été seulement lus. oyo etangama kaka bambula ebele, kasi sasa ipi epai na moko Ces prédications qui ont mateya été matangama bambula na bambula déjà sont pour nous une révélation. mpo na biso mateya yango ezali emoniseli na nguya, ezali kokoma na mateya na bomoi, tozali koyoka mpenza ete molimo na Nzambe eli kobikisa makambo maekati na biso, tozali koyoka mpenza ete mingi bozongi na nkolo ezali kobelema mingi koleka makambo yango ezali kokomaka na bomoi, ezali kokomaka ya solo, Oui, elles nous sont révélées. pe yango ezali komonisa epai na biso. Qui enseigne l'autre. Eza te ete moko aza koteya moninga, Nous serons enseignés. banso tokoteyama
par Dieu. kouti epai na Comme nzambe il est écrit mpe lamoke ekomama dans ete les jours na de la mikolo foi. na lolaka ya mwanze na sambo C'était Dieu le Seigneur ezalaki nzambe nkolo qui assez souvent nde avec mingi la mingi colonne de feu, na likunzi na moto akitaki qui avait oint, ye qui apakolaki avait inspiré, qui apemisaki avait révélé, qui amonisaki avait béni, et apambolaki qui ensuite mpe nsima na yango pouvait oindre akoki ses kopakola lèvres et sa bouche bibebu pour porter sa parole. ya mombo na ye mpo na komema liloba na ye na boye C'est les mystères. mpe kotatola mabombami oyo mpo na mikolo na biso ezalaki ebongisamaki mpo na mikolo na biso tokoki kotia bokeseni na polele mpenza Distinguer kotia bokeseni na polele moto que Dieu appelle, oyo nzambe abiangi que Dieu envoie, oyo nzambe atindi par qui Dieu na nzela na ye nzambe ye moko azali koloba de Dieu lui-même. mpe kotia bokeseni kati na moto yango na nzambe Et les frères ne m'en veulent pas si bandeko bakolukela ngai ngambo te soki hier je mentionne quelque chose. wuto masolo ya lobi na tangi mo eloko moko De kasi basengaki yango mpo na bango te basengaki yango d'autres personnes. mingi koleka mpo na bato basusu Et la question mpe était, motuna etunamaki lobi ezalaki ete est-ce que l'ange Michael de mwanze l'Ancien Testament, mikaeli ya bondeko na kala ne serait pas ye azali yesu kristo te na bondeko na sika et vous savez que boyebi il ete y a parfois ntango mosusu des points d'arrêt eza na bisika moto akoki kotelema mpo na likambo oyo to likambo oyo kuna qui reçoit une pensée qui oyo esali est, eke qui n'est pas tenable. moto ayambi likanisi moko eza na biblia kasi likanisi oyo ekoki kotelema te Clair, eyano na biso ezalaki polele eyano na ngai ezalaki polele mpe kozanga kuta ete moto azanga kososola yango jehova na bondeko na kala ye nde yesu na bondeko na sika mikael ya bondeko na kala atikali mikael na bondeko na sika et Michel, amen, Ga- et Michel du Nouveau Testament. gabriel na bondeko na kala atikali gabriel na bondeko na sika amen Bien sûr. boye ezali solo boye On a besoin qu'une seule chose, toza na posa eloko moko kaka d'être prêt ete tolengela à donner raison à Dieu, ya kopesa elongo epai na nzambe mpe na liloba na ye à respecter mpe ya komemia kutu sa parole et nzambe na liloba na ye mpe kondima yango ndenge yango etalisama to elekisama epai na biso na boye toutes ces spéculations makanisi ya bato oyo nyonso ekosuka emoniseli ekoya révélation, emoniseli ekoya emoniseli na yesu kristo la révélation, emoniseli ya molimo la révélation, emoniseli ya liloba la révélation, emoniseli mystère. ya mabombami Nous vivons tozali kobika dans un temps kati na eleko oyo de la révélation divine. ya emoniseli ya nzambe kati na libotala ya ye Nous n'avons pas seulement la révélation toza kaka na emoniseli na yesu kristo te que nous n'avons pas seulement vu Oh. et reçu la révélation de Jésus. tomonaki kaka toyambaki kaka emoniseli na yesu kristo te toza na emoniseli na nzambe Dans son kati na intégralité, mobimba na yango nyonso dans son église, dans son kati na sein du salut, emonisami kati na eklezia na ye kati na mwango na ye na lobiko emonisami yango epesameli biso toutes ces révélations bimoniseli nyonso oyo na suka na yango aboutiront dans la yango révélation ekokoto des kati na fils emoniseli et des ya bana filles de Dieu. ya basi mpe ya mibali ya nzambe bimoniseli nyonso ekokoma kino na emoniseli ya bana mibali mpe ya basi ya nzambe te eza kaka bimoniseli oyo ezanga kati na yango te kasi ya bimoniseli na nzambe oyo biso tosili koyamba Et que nous portons mpe oyo tozali komema pas des paroles vides, des discours vides, kati na biso eza maloba ya mpamba te mitingi na pamba te eza likomi te kasi emoniseli ya nzambe remplis du Saint-Esprit, oyo etondisami na molimo mosantu afin qu'à la fin, mpo ete na suka nous-mêmes nous soyons la biso révélation moko de Dieu lui-même. tozala emoniseli na nzambe ye moko nali koloba eloko moko ya makasi sika Afin que nous mpo ye soyons ete nous-mêmes biso la moko révélation tozala emoniseli ya oyo nzambe alaka kati na liloba ya ye aussi certain wana ezali solo ete
que Jean-Baptiste Yohane était Mubatisi l'accomplissement azalaki bokokisami ya masakoli na Biblia et que par le ministère de ete na nzela mosala boteyi na ndeko Branham prophétie masakoli na Biblia se sont accomplis. masakoli na makomi makugisamaki Aussi, wana ezali mpe lokola solo ete eklesia l'église, elle fait partie ezali kati ezali eteni mobimba ya oyo nzambe alaka ya kosala mpe oyo nzambe alengela to abongisa kosala ya mokutu ete mokili mokelama mpe na suka qui se réfère, liloba oyo ezali kotala écrite se oyo réfère ekomama à nous. kotalaka biso Elles devront- yango mpe ekokoma elles vont devoir devenir une réalité. liloba yango ekokoma bosolo na nzambe kati na biso liloba ekoki kosonga pamba epai na nzambe te kosanga mosala oyo nzambe mpo na ntina yango nzambe atindaki yango ekokokisa ntango nyonso mokano na nzambe likambo mpo na yango nzambe atindelaki yango na suka Comme la parole le dit, mpe na moko liloba elobi yango nkolo aura akozala na une épouse mwasi na libala oyo akomemama epai na ye mwasi na libala oyo akozala mwasi na libala liloba akotondisama na molimo santu akotiama elemo na molimo santu elle sera transformée akobongwana na elilingi na Yesu Kristo nkolo na à biso l'image de Dieu. ye oyo azalaki elilingi na nzambe ye moko to wana toali kondima yango uto motema na biso mobima toyoka kaka makambo oyo te Les avons reçu, toyamba yango révélé ebwana emonisami toza na à nous que nous avons reçu. na eloko moko ya nzambe kati na biso toyamba elingi oloba ete liloba oyo emonisami na molimo mosantu oyo epemama na molimo mosantu emonisami na molimo mosantu Ainsi que nous mpe sommes boye nde tozali de la nature de Dieu et de la vie de Dieu. na lolenge na nzambe mpe na bomoi na nzambe Et ainsi nous avons participé à la nature de Dieu. mpe na boye tobatisama na bomoi na nzambe mpe na lolenge na nzambe na molimo na Les nzambe prophètes de l'Ancien Testament, soki okei avant même que la basakoli na soki otali basakoli na bondeko na kala yambo kutu ete yambo kutu ete emonisa yambo kutu ete lisiko ekokisama mpo ete liloba na nzambe etalisama eke epai na bango babyanga baka banzambe boni biso sika bakoki koloba nini mpo na biso sika wana nsima ete lisiko ekokisami liloba se moko toyambi yango oyo ekokisami epai na biso toali ngolu na nzambe Nous avons ce que Dieu nous a accordé toza na oyo nzambe apesi biso avec reconnaissance. toyambi yango na matondi na motema Il y a plusieurs écritures que je voudrais lire eza na makomi ayiki oyo nangi kotanga de 2 Timothée, na bankoma na mibale epai na timote chapitre 3, mokapo na misato verset 14. molongo na zomi na mine 2 Timothée, timote na mibale 3, mokapo na misato du verset 14. molongo na zomi na mine Mais toi, kasi yo reste fidèle à ce wumela kati que tu as na makambo oyo yo oyokwaki est devenu pour toi. mpe yo ososolaki ete yango eza ya etingia C'est de quel koyebaka wuto nani yo oyekolaki yango tu l'as appris. 2 Timothée 3, verset 14, verset 15. sika molongo na zomi na Connaissant mitano depuis koyebaka wuto bomwana na yo les saintes makomi Écritures masantu mayema koki kokomisa yo bwania pour le mpo na lobiko na nzela na kondima kati fonder na Yesu Kristo le Christ Jésus. La foi kondima doit avoir un fondement. esengeli ezala na moboko Et Paul écrit aux Corinthiens, mpe Paul akomi epai na bakorinti j'ai posé natia moboko chez vous epai na bino et personne ne peut poser moto mosusu te akoki fondement. moto moko te akoki kotia moboko mosusu Savoir Jésus na esika na oyo esi esila kotiama moboko yango nde Yesu Kristo est la Kristo pierre angulaire. azali libanga na ebandeli na etonga azali libanga na suka na ndako Il est l'alpha, azali alpha azali omega il est le premier azali oyo na ebandeli et le dernier. mpe oyo na suka Notre foi est ancrée en lui, est fondée, kondima na biso etiama longo kati na ye etiama moboko kati na ye tiendra ferme. mpe yango ekotelema ngwi na mimekano nyonso Connaissant en effet le verset 15, molongo na zomi na mitano les saintes écritures, wana yo oyebaki uto bomwana na ye makomi masantu uto bomwana na yo makomi masantu mayeba koki kokomisa yo bwanya mpo na lobiko
nazala na kondima kati na Yesu Kristo. La sagesse divine de Bwanya na Nzambe l'enseignement et l'instruction non plus, qui peuvent te rendre sage et t'instruire pour le salut. po eko kokomisa yo bwanya pe kolakisa yo bwanya na Nzambe wuti epai na biso te kasi wuti epai na Nzambe yango nde epesameli biso bwanya pe kolakisami ewuti epai na Nzambe te kasi ewuti epai na biso te kasi ewuti epai na Nzambe ewuti epai na biso te kasi ewuti epai na Nzambe po la komete ye wali kozala bwanya na mokili oyo Qu'il puisse devenir akoma un fou pour parvenir à la vraie sagesse. akoma bolema mpona kokoma na bwanya penda basolo bwanya na bomoto Est éloigné de la yango ezali sagesse. mosika na bwanya na Nzambe. Elle conteste même et Yango la sagesse etelemelaka kutu bwanya na Nzambe. Tala tina nini de fou na miso na bato tosengeli kokoma balema est rempli de po Dieu, ete de la totondisama na bwanya na Nzambe. pour le salut par la foi fondée sur le Christ Jésus. Po na lobiko nazala na kondima oyo etiami kati na Yesu Kristo. Fondé ta foi. Yebisanga lelo kondima na yo efanda likona nini Fondé sur yango efanda penda likona Yesu Kristo yebisanga inano le rocher du salut. Yesu Kristo ye libanga na lobiko Car celui qui place en lui po sa ite ye oyo atie kati na ye motema akoyokisa masoni te atako nini ekoki koya par la foi kondima en lui kati na ye est absolu. yango Est un absolu. ezali mpenza moboko Conviction et une assurance. ezali kondimisama kati na motema na yo etingia kati na motema na yo pe kati na motema na ngai ekomami ana molongo na zomi na motoba likomi lyonso yango epemami kuute epai na Nzambe est aussi eza pe na ntina mpona kolakisa pour la mpona kondimisa pour la mpona konyolosa correction et pour mpe mpona la kolakisa formation à la justice, pour kati l'éducation à la na justice, bosembo afin que l'homme po ete moto na Nzambe soit parfait, azala abongi be équipé mpe alengelami pour toute bonne, mpona mosala nyonso na malamu parfaitement revêtu. alengelami to Équipé. alatisami Un mpenza revêtement. alatisami mpenza mpona mosala na malamu alatisami mpenza kouta epai na Nzambe awa De nouveau, nous voulons lire dans Corinthiens, tolingi kotanga aussi susu dans na bakorinti Éphésiens, mpe na baefese Nzambe n'est-ce pas, a déjà préparé les œuvres asila kobongisa misala oyo kati na yango tosengeli kotambola asila kobongisa yango uto yambo nous pouvons imposer les mains aux malades. tokoki kotiela babeli Mais maboko Dieu les a kasi Nzambe déjà asila guéris. kobikisa bango na bokono Quand Christ mourut, ntango Kristo akufaki lekulusu na Golgota nous pouvons prier tokoki kobondela des gens mpo na bato pour qu'ils puissent po ete toucher par bango la parole basimama na de Dieu liloba mpe bayamba leur salut. bayamba lobiko na bango bandima lobiko na bango mpe kati na kondima miso na biso talisami na Golgota Que c'est mpe là-bas tondibisami ete qu'ils sont kuna déjà nde sauvés. basila kobikisama kuna nde motuya epesamaka efutamaka mpenza Maintenant Dieu les appelle. sasa ipi Nzambe azali kobyanga bango po ete bayamba mpe bandima Ce qui oyo a déjà été accompli. esila kokokisama mpo na bango esila kolengelama mpo na bango Il n'y a pas un seul homme eza na moto moko qui te pourrait faire quelque chose de lui-même. oyo akoki kosala eloko moko te epai na ye moko Et le meilleur exemple, mpe ndakisa na solo ndakisa na kitoko ezalaki lisusu ndeko Branham kati na ntango na biso vous vous rappelez bozali kokundola makanisi na bino que souvent nous avons vu, bililingi oyo mingimingi tomona na likolo na ye wana azali koloba je ete suis sans pouvoir, sans nazanga nguya nazanga makasi lokola bino banso dans la présence nazelaka de Dieu, bien bozeli là, to botalisami na Nzambe boyei na mwanze na Yawe mpe na mpwasa on le voit tomoni ye physiquement, même lui il a remarqué atako na nzoto boyemoka sosoli ete et c'est visible sur lui. ekoki komona na likolo na nzoto na ye ete mwanze na Yawe aye ye moko alobi sika te aza wana siko akomi aza wana esika na ete elwawa Je prends sous mon contrôle chaque esprit. mpe nazwi na se na bokambami na ngai molimo nyonso awa azalaki kozanga lisungi lokola moto nyonso azalaki moto na botawu lokola moto nyonso Mais ensuite, kasi nsima na yango le Seigneur vint. nkolo aye na lisungi na ye mpo na kosunga ye mpe wana
nous reconnaissons oyo comme twali kososola lokola surnaturel. oyo eleki ya bomoto etalisami Nous reconnaissons que mpe tososoli ete c'est pas des noms ezalaki likambo ya moto te, ezalaki nde likambo ya nzambe ye moko utilisés oyo azali kosalela moto. à l'ouverture des tokanisa na oyo etali bofungolami na bilembo sambo nini yango ezalaki yambo ete bilembo sambo efungama nini ye alobaka nini ateyaka likolo na yango mpe na mpwasa nkolo amonanaki liboso na ye apesaki motinda alobi ete zonga na Jeffersonville mpo ete ngonga ebeti mpo ete bilembo na sambo efungama. Et c'est pas lui qui a ouvert les yete nde afungolaki bilembo na sambo ezalaki mpate nde amonaki ete alongobanaki mpo na kozwa mokanda mpe kofungola bilembo na yango. Ndeko Branham avait été rendu digne de prendre ye cela. amonaki ye bazwaki ete lokola longobani mpona kosangana na yango komona yango kobika yango lokola ntoma Yohane na esanga na Patmos epesamelaki ye ete amemama na molimo mpe ayamba emoniseli kuti epai na nkolo wana ezalaki na esanga na Patmos. Boye mpe lokola ndeko Branham amonanaki ete alongobani amona makambo maye mpe akobika yango lokola Yohane na esanga na Patmos akoki koloba na mikolo oyo ete à peu près vers 14 jours na mikolo zomi na mwambe mikolo na zomi na mine wana ye azali koteya na oyo etali bilembo sambo azali koloba ete likunzi na moto eyaki na esika na ngai na kolala mpe nkolo amonisaki ngai bilembo. Eza ngolu nini oyo eza lisusu likambo ya moto te wana po ete biblia ezala ntango nyonso elonga moto moko te akoki komipesa nkembo liboso na nzambe nakei su mwa moke mosika moto moko te ne soit aussi glorifié devant Dieu. Amonana te ete bakumisi ye mpe liboso na nzambe ye oyo ali komikumisa akumisa makati na nkolo mpe biso tolobaki yango il ne s'agit pas seulement du vase eza kaka likambo ya mbeki te kasi ya oyo eza kati na mbeki mais un vase kasi mbeki est nécessaire eza na ntina amen que le contenu po ete oyo ya kati soit mis en lui. etia makati na ye Comme ça, boye nde nkolo a eu un ustensile azalaki na esalelo dans Paul lokola na ntango na Polo moto unique. Il y a oyo eu qu'un seul azalaki kaka ye moko ezalaki na Polo moko kaka Mose moko kaka Eliya moko kaka ezalaki mpe kaka na Yohane mobatisi moko kaka il y a eu qu'un seul ezalaki na moko kaka ndeko ezalaki mpe na Branham moko et kaka il n'y aura pas un deuxième. mpe kozala na ndeko Branham mosusu te kasi lokola na mikolo na Mose lokola na mikolo misusu Nous avons, n'est-ce pas, reçu la parole toyambi liloba na oyo nzambe apesa que Dieu a révélé. mpe oyo nzambe amonisa tozali komema yango lokola awa na batimote na mibale mokapo na mibale Au verset 15, molongo na zomi na mitano ekomami ete efforce-toi de te présenter devant Dieu comme un homme accompli sala nyonso mimonisa liboso na nzambe lokola moto ya bongi be lokola moumbo qui n'a pas besoin d'être oyo aza na posa ya kolelalela te présentant avec justesse kosakolaka koteyaka na alima liloba na solo un ouvrier dans le royaume de Dieu moumbo kati na bokonzi na nzambe pourra seulement subsister devant Dieu ye azali kaka si kozwa il présente avec justesse la parole de la vérité. ye akondimama liboso na nzambe soki Parole de la vérité. ateyi mpenza na alima liloba na solo kaka liloba te kasi liloba na En solo Romains chapitre 3, mpe tokei na baloma mokapo na misato et ici il est écrit la chose suivante. awa ekomami likambo liye baloma Chapitre 3, mokapo na misato nous lisons twali kotanga à part, wuto concernant les promesses, Na etali, certaines choses qui sont très importantes. bilaka mpe makambo masusu mazali na Mais ntina pour moi, il s'agit ici mpo na ngai awa etali ete principalement, peut-être que nous prenons à partir du verset 2. Romains. ekozala malamu tozwa wuto molongo na mibale baloma na misato molongo na mibale Après tout, beaucoup à tout égard. Premièrement, na boye mbano na bango ezali monene koleka po ete yambo bilaka na nzambe
bipesamaki epai na bango. Ici, il s'agit Awa. parler des Juifs. Elobami na tina na bayuda. Et ensuite, Pesima na yango. ils ont un avantage. Batuni ete soki baza na mbano to te. Et ensuite, Pesima na yango. il y en a il y a une chose qui est constatée. Eloko moko emonani polele ete sima ata koboye. Baza na mbano moko ya monene koleka nyonso. Premièrement, Yambo que les promesses de bilaka na nzambe leur ont été bipesamela confiées. bango. Si Dieu Soki nzambe a un homme, a un peuple, aza na libota moko, aza na loposo moko, aza na eklesia moko, peut confier ses promesses. oyo epai na banani akoki kopesa elaka na ye, bilaka na ye. Sert quand même Na boye yango eza na ntina retenir Ya- de constater ça. ya komona yango Que la promesse po ete elaka est la semence, la parole de la semence que nous recevons. ezali liloba na En sorte que na momboto toali koyamba oyo ezali kosala ete bilaka yango ekokisama ekokisama. Na boye mbano yango eza monene po ete bilaka na nzambe bipesamela bango. Si Dieu Na boye pouvait soki nzambe akokaki mpenza kopesa biso, kopesa yo, kopesa ngai, kopesa biso nyonso toutes ses promesses, bilaka na ye biso, bilaka na ye biso, que ce soit que cela qu'elle nous concerne personnellement, ete yango qu'elle etala concerne biso la mpenza vie de moto na l'Église moto, personnellement. etala bomoi na eklesia mpenza makambo oyo masengeli kokokisama lelo oyo engebene toli na ye, Selon son dessein, engebene mwango na ye, makambo yango etala bomoi na biso mobimba, etala eklesia mobimba toko koloba ete il nous a confié ye ses apesa promesses. biso bilaka bya ye. Nazongeli yango lisusu, Je le relis encore une natangi yango lisusu, atako boye mbano na bango ezali monene po ete yambo bilaka na nzambe bipesamela bango. C'est en cela que Paul, Na yango nde Paulo azali komona mbano ya bayuda par rapport kotalaka comparaison aux païens. bapakano. Laissez-moi aujourd'hui, Pe botika ngai nayebisa bino yango lelo oyo je vois en cela le- nazali komona kati na yango mbano ya eklesia na nzambe na bomoi. Amen. de laquelle l'épouse naîtra. Kati na yango mwasi na libala kobima Dieu nous a confié na ses promesses. tina ete nzambe apesa biso bilaka na ye. Ça c'est la ligne Wana nde molongo, wana nde molongo spirituelle ya molimo sur laquelle Dieu a toujours conduit son peuple. likolo na yango nzela atambusa tango nyonso likolo na yango nzambe atambusa tango nyonso libota ya ye. Na molongo na misato toali kotanga boye baloma mokapo na misato molongo na Certains se sont montrés misato infidèles, na boye soki bamoko baboya kondima annulent la kobwaka fidélité. kondima na bango yango ekobebisa bosembo na nzambe. Leur infidélité Kobwaka koboya kondima na bango yango penza ekobebisa bosembo na nzambe. est-ce que l'infidélité des hommes devrait Bozangi annuler la fidélité bosembo na de nzambe l'homme yango et mpenza encore une akoki fois, kokweyisa bosembo na Dieu nzambe reste te. fidèle. Nzambe atikali sembo Il ne peut pas se akoki te renier komiwangana ye sa moko parole. mpe kowangana liloba na ye te. Pela moko ekomami awa ete Au verset 3, na molongo na misato car si po ete soki certains se sont montrés infidèles, bamoko bamimoni ete est-ce que bazangi l'infidélité bosembo. annule la fidélité bozangi de bosembo Dieu? na bango yango ekwebisi mpamba bosembo na nzambe. La fidélité de Dieu, qu'est-ce que nous disons Tokoloba nini à cela? Jamais plus. mosika boye ekoki kosalema te. Je ne l'ai pas entendu assez fort. Nayoki amen na bino makasi te. Ici, il est écrit Ayi ekomami ete na molongo na mine jamais mosika na boye ekoki kosalema te. au contraire. Tika kutu ete nzambe ayeba na kozwa ma lokola oyo na solo. Alléluia. Alléluia. Dieu est véritable Nzambe azali oyo na solo dans tout ce qu'il dit. na nyonso oyo alobaka pe na nyonso azali sembo na nyonso oyo ye asalaka. Monoko na Il ye ne peut pas mentir. ekoki na kokoso te. Il se tient Ye atelemaka kaka sur ce qu'il a dit. likolo na oyo aloba. Il se tient à ce qu'il a dit. Atelemaka likolo na oyo aloba. Awa moto atalisami lokola mokosi. Toza bakosi biso nyonso kozanga kolongola ta moto moko. Kaka obe soki tolobi oyo nzambe aloba. Aussi en tant que croyant. Pe lokola bandimi soki tosengeli koloba oyo nzambe aloba. Soki mondimi alobi oyo nzambe aloba te Il est toujours aza tango nyonso mokosi atako aza mondimi. quand
kaka nous soki tolobi soki tolobi mobimba penda o nzambe aloba et que tolobi maloba na nzambe wana tolobi solo nous mentons pas seulement sur wana tokosite. Et ici directement Awa je lis encore une fois le verset 4. molongo na amine atako mokete Au contraire, kutu Dieu est nzambe azwa malokola o na solo bien que tout kasi moto nyonso homme lokola soit mokosi menteur. Selon enge bene ekomama tu seras trouvé yo komonana sembo dans tes paroles kati na maloba mayo et tu seras trouvé pe yo kolonga lorsqu'on tango bakosambisa yo. Ici nous venons Awa à un point très important. tokomena likambo moko na mutu ya koleka Tu seras trouvé yo komonana mosembo na maloba na yo. Awa nde etalisa mepai na biso molongo na mine yo na suka na se awa etalisa mepai na biso yo ngai biso banso tosengeli tomonana basembo kati na maloba na biso liboso na nzambe justifié devant Dieu tolongisama liboso na nzambe et pouvoir être trouvé victorieux. pe tolonga atako soki basambisi biso tango nini yango ezali kosalema tango nini yango ekoki kosalema boni yango ekoki kosalema po ete tozali koloba kaka que Dieu oyo nzambe aloba tozongeli kaka nzambe alobi tososoli mpenza awa ntina ya nzela oyo ya likomi oyo yo komona na sembo kati na maloba na yo. Mais comment est-ce que cela peut être possible? Boni yango ekoki kosalema En ce que na ntina ete ekoki kosalema kaka ete est devenu nos paroles. soki liloba na nzambe ekomi maloba na biso Que nous disons soki tolobi oyo nzambe alobi wana leli tokomona na sembo na maloba na biso que nous serons trouvés justes devant lui. wana tokomona na sembo liboso na ye Dans nos paroles kati maloba na biso et resteront pe victorieux. tokomona na balongi ntango bakosambisa biso Car alors, na boye la chose n'est pas dirigée contre nous. eloko etalisami kotelemela biso te Nous ne parlons pas de nos propres affaires. po ete tozala koloba na ntina na makambo na biso moko te soki te Ça aurait été dirigé contre Dieu. elingaki kotalisama kotelemela nzambe soki moto atelemeli biso wana tolobi oyo nzambe alobi Seront victorieux. tokozala balongi Résumons. tokomisa makambo na mosika libota na tokomisa makambo na mokuse libota na Israele bayambaki bilaka na nzambe pe na nzela na yango Dans un avantage bango bazalaki na mbano en face de tous les autres. liboso na bokeseni Les promesses étaient koleka comme mabota manso la parole de la semence. bilaka bizalaki lokola liloba ya momboto bango bayambaki Et je vous pose la question. pe natuni bino motuna lelo oyo Où wapi est-ce que les promesses de Dieu se sont accomplies? bilaka na nzambe bikokisami na Amerika En Russie, na en Rusia Égypte, non. na Egypto Les promesses de Dieu sont bilaka na nzambe ekokisami dans le pays de la promesse. kati na mboka na bilaka Dans le pays kati dans na lequel mboka kati na Dieu yango nzambe a conduit son peuple, akamba libotali ya ye kati na engomba l'endroit na qu'il esika avait choisi. oyo ye aponaki C'est là kuna les nde prophètes mosakoli David, dawidi basakoli dawidi bawombo na nzambe ezala Bethlehem Yerusalem bisika nyonso esika ezalaki la montagne des Oliviers, ezala na ngomba na bilaya bisika biso là où les kuna traces de esika Dieu bilembo na étaient nzambe restées. etikalaka Là, kuna dans le pays, na kati les na prophètes ont mboka marché, basakoli batambola kuna où ils ont reçu la parole. esika bayamba liloba ya nzambe kuna esika ya balama Sacrifier son fils. abonzelaka mwana na ye izaka Tous ces endroits, bisika biso wana ces régions que Dieu avait déterminées. bituka nyonso wana nzambe abongisaka wuto bondeko na kala Là, kuna c'est là kuna nde nzambe a fait l'histoire. asali Il a commencé lisolo l'histoire. abandaki lisolo ya bondeko na sika mpo na nini Dieu sait exactement ce qu'il nzambe fait. ayebi mpenza oyo azali kosala Pays, de la mboka promesse, ya elaka un peuple libota porte les promesses de Dieu. oyo ezali komema bilaka na nzambe kuna C'est là que Dieu se révèle. nde nzambe azali komimonisa C'est là que Dieu se révèle. C'est kuna là nde que nzambe azali Dieu se komimonisa révèle. kuna nde azali kokokisa liloba na ye kuna esika ye apesa bilaka na ye kuna esika bilaka na ye ememami nazali koloba yango lelo oyo na etingia nyonso nzambe akokokisa bilaka na suka esika amen wapi bana na nzambe sont sortis Babima. en raison des promesses kotalaka bilaka oyo nzambe apesa mpo na ntango oyo de
de la parole de kotalaka liloba na ntango oyo bango bayamba par cela s'attendent mpe na yango nde bakozela ce que ces promesses ete bilaka byango sont leur accomplissement. esika bango bazali kozela ete bilaka byango bikokisama. Les promesses ne vont pas s'accomplir là où les hommes Bilaka bikokokisama te esika bato bazali koleka mosika ya oyo nzambe aloba te, mais kasi là esika où les hommes wapi au bato nom du Seigneur na nkombo na nkolo dans la crainte de kati na Dieu. bobangi nzambe bazali kosangana Écoutez mpo na koyoka ce que l'esprit oyo molimo elobi na mangomba. la véracité de Dieu Bosolo na nzambe Dieu reste ewumeli vrai, nzambe même atikali si les gens- solo atako bato même bazangi si l'homme atako moto est un akosi menteur moto ali et mokosi est infidèle, moto azangi Dieu sembo reste nzambe fidèle atikali et sembo il reste atikali se tient à sa parole. atelemi likolo ya liloba na Il y a ye son peuple mpe likolo ya libota na qui ye aussi oyo a reçu sa parole. eyambi mpe lokola liloba na ye. Aussi être trouvé victorieux tosengeli mpe tomona na balongi en ce que nous disons, na oyo twali que koloba cela soit ezala juste devant Dieu. bosembo liboso na nzambe mpe liboso na bato Et ça peut que être juste mpe esengeli kaka kobe kozala liboso bosembo soki biso tozongeli kaka kobe oyo nzambe arrêté de parler aloba mpe totikali toboyi koleka esika nzambe aloba te kolimbola eloko te mpe komisikosa te bamoko basusu awa na baloma mokapo na misato ya eza na liloba moko ya kitoko concernant la justification na oyo etali Seigneur, bosembolisami liboso na nous nkolo sommes le fondement oyo ezali moboko que dans notre cœur nous ete na entrons motema dans na biso le toali repos de kokoto Dieu, kati et pour la na paix avec Dieu. na bopemi na nzambe mpe tozali kozwa kimia elongo na nzambe Avons une bonne conscience. mpe toza na likanisi na malamu Dans Romains 3 na baloma mokapo na misato verset 21. molongo na tuku mbale na moko Mais maintenant, indépendamment de la kasi sasa yipi kozanga attesté par la loi et les prophètes, la justice de baloma Dieu mokapo na misato a molongo na tuku mbale na été moko révélée. sasa yipi kozanga mobeko À savoir la justice etalisa bi de bosembo na Dieu nzambe na yango mobeko na basakoli bazali kotatola bosembo na nzambe nazala na kondima kati na yesu kristo et qui mpo na est banso accordée à bayebandimeli ceux qui croient. mpe yango epesameli epai na banso bayebandimeli. Est-ce que cela n'est pas une parole oyo merveilleuse? eza liloba na kitoko te oyo Je vous pose la Natuni je vous pose bino la question, motuna. quand est-ce que nos cœurs seront ntango nini touchés, mitema na biso ekosimbama enthousiasmés, ekotonda na sai réjouis, ekosepela quand est-ce que ntango nini yango par ekoki la kolambola parole de mpenza Dieu ntango liloba na nzambe etangami mpenza. Qu'est-ce que seraient nos réactions? Boni Quelles tokoyanola seront nos réactions? boni tosengeli Si koyanola nous étions assis pour la première fois soki tofandaki mpo na mbala na liboso sous l'écoute de la na parole se de na Dieu, boyoki na liloba na et nzambe que ete le Seigneur nous montrait ces choses kolo alakisi biso makambo maye par le Saint-Esprit. mpe nazala na molimo santu Si il pouvait nous les révéler. soki akoki La komonisa biso yango justice de Dieu avait déjà bosembo na été nzambe yango esila kotalisama dans la loi et dans les kati prophètes, na par mobeko la mpe loi kati et na par les basakoli na prophètes. nzala na mobeko mpe na nzala na basakoli C'est en basakoli Jésus-Christ kasi ali kati na yesu qu'elle kristo a été révélée. nde yango emonisami Et notre foi mpe en kondima na lui biso kati na ye nous ouvre le yango chemin ezali kofongola biso pour nzela que cette mpo justice ete de bosembo Dieu bwango ya nzambe epesamela biso car c'est ainsi que c'est écrit mpo ici, ete tala mpo ete boye nde ekomami awa à savoir koyebaka la ete justice de bosembo na nzambe. Et pardon, verset 21, il relit. Et molongo na tuku mbala na moko par la loi, oyo bosembo oyo endimisami bosembo na nzambe oyo endimisami na mobeko mpe na à basakoli savoir la justice de Dieu qui est là Koyeba ete, pour tous bosembo na nzambe kati na kondima na yesu kristo mpo na banso bayebandimela eza mpo na yo mpe lokola mpo na banso mpo na yo mpe lokola et pour moi, mpe mpo na ngai mpe lokola pour tout, mpo na banso et est là pour tous. Et eza wana mpo na banso bosembo yango eza wana mpo na banso mpe epesami epai na banso boye nde komama epai na banso bayebandimeli. Nali kotanga na lokasa na sango te nazali kotanga na makomi ya santu à savoir la justice de Dieu koyebaka ete bosembo na est nzambe là pour oyo ezali wana tous mpo na par la foi banso en kati na Jésus-Christ. kondima na yesu kristo. Est-ce que tu peux saisir cela? okoki kosimba yango mpenza Là pour tous. mpo na banso kuna mpo na Ta banso justice. bosembo na yo te Notre justice est comme bosembo na biso eza vêtement lokola elamba souillé ya mbindo na miso na nzambe aux yeux de Dieu.
La chose la meilleure que nous pourrions eloko na faire, kitoko tokoki kosala ce serait ekozala de nous trouver une feuille de figuier pour cacher Tozwa notre nudité, n'est-ce pas? matiti ya mowiti mpona Qui kobomba nous appelle, qui kobomba bolumu na biso cherche, qui nous ntango trouve. tozali liboso na nkolo azali koluka biso Alors c'est lui qui nous réveille. ye oyo azali komona oyo akomona biso ye wana nde ye ya kolakisa biso ndenge alakisaka adamu na ewa na mposo Avant de les faire, de les chasser du paradis. yambo Nous ete abenga na rencontrons bango le na Seigneur. Et là, nous na sommes paradis dépouillés tozali kokutana na nkolo na biso mpe wana topunzami mpenza kasi tolatisami mpe lokola et nous pouvons, mpe dans le chemin du salut, kati na nzela na lobiko tokoki na avec ko le vêtement du salut, elongo na bilamba na lobiko tokoki na kokoba kotambola accepter cela en tant qu'une parole de Dieu, ndima yango lokola liloba na nzambe une offre. ndima yango lokola likambo nzambe apesi ngolu nzambe apesi lokola likambo na ngolu Et quelque chose qui vous appartient. mpe eloko que cela ezali ya soit un yo entretien entre- ezala lokola lisolo kati na yo na nzambe Ce matin, na ntongo na lelo à savoir la justice de Dieu, le verset 22. koyebaka ete bosembo na nzambe molongo na tuku mbala mbale oyo ezali wana mpo na banso nazali na kondima kati na yesu kristo pesameli banso baye bandimela Là pour tous. banso Si c'est écrit là pour tous, soki ekomama mpo na banso eza mpo na banso qui est exclu? Personne. ngai nalongweli na kati na yango moto moko te Ici, là pour tous. Donc, ekomami awa mpo na banso mpo na banso eli koloba mpo na banso bosembo na nzambe ezali mpo na tous banso ceux qui croient. Mais Banso bazali le kondimela. moment doit arriver où dans kasi nos ngonga cœurs? esengeli kobete wapi na motema na biso Ça s'allume. Le feu s'allume. Moto epela. Il faut que le moment arrive. esengeli te Quelque ngonga chose ebeta s'allume wapi dans eloko nos moko cœurs. epela kati na motema na Parce biso que Dieu na oyo ete nzambe puisse vivre, faire vivre akoka sa na parole en nous. kobikisa liloba na ye kati na biso Vivifier en nous. kobikisa yango kati na biso J'espère que nous comprenons. naliki ete tososoli yango Je constate namoni que ete cela n'est pas traduit. yango elimbolami mpenza te S'il te plaît, que tu puisses traduire. limbola ndeko Merci. matondi Pour moi, ce sont des paroles, mpo na ngai eza maloba merveilleuses. ya kitoko Des vérités précieuses. basolo na talo Des vérités précieuses. basolo na Très talo précieuses. oyo na talo koleka Que nous lisons. oyo toali Nous kotanga acceptons mpe toali des kondima saintes écritures, buto nous makomi ya acceptons santo oyo toali kondima des paroles maloba qui nous touchent dans maye le bazali profond kosimba biso na de bozindo notre être. ya bozali na biso Des ya moto na paroles biso qui ont quelque chose à maloba nous dire. maye mazala eloko ya koloba epai na biso Parfois, quelque chose à nous dire. Oui, basengeli kozala eloko ya koyebisa biso iyo le naliki Seigneur, ete nkolo par sa parole, nazala elobala ya ye peut encore toucher nos cœurs, akoki lisusu kosimba mitema na biso atteindre nos cœurs. naliki ete akoki kosimba so mitema na biso mpe eloko moko Et que sa parole a quelque chose à nous ete dire. eloba na ye eza eloko ya koyebisa Et que biso nous réagissons. mpe toyanola na ndenge na malamu na liloba na ye L'avons-nous fait tosala sous yango l'écoute na de se la na parole de boyoki liloba na Dieu nzambe ce matin? na ntongo na Est-ce qu'il lelo y a eu une réaction eza na boyanoli mpenza dans notre cœur kati na motema na biso à la parole de Dieu, na liloba na à nzambe la parole de Dieu, na liloba na nzambe envers la parole de Dieu? epai na liloba na Eh nzambe bien alors, to mpe lokola nous avons fait que l'écouter. tosala kaka toyoka La kaka parole de Dieu liloba na nzambe va toujours produire quelque yango chose. ntango nyonso kobota eloko Dieu moko n'a pas besoin nzambe seulement aza na de posa gens te qui kaka ya l'écoutent. bato oyo bakoyoka ye Gens aza na posa ya bato qui se laissent oyo toucher, bakotika ete qui basimbama acceptent sa parole, bandima liloba na ye qui mettent en pratique sa batia na parole, qui mosala réagissent. liloba na ye bazali koyandola ndenge na malamu ya oyo mpe bazali kosala oyo ye nzambe alobi na bango kati na liloba na ye ntango esengeli kobete wapi na se na boyoki ya liloba na nzambe Si nous sommes touchés, soki tosimbami nous puissions donner au Seigneur tokoka na kopesa epai na nkolo eyano na biso pas que nous soyons seulement là kaka tozala kaka wana te et que tofandi nous ne laissions eke tenir de totikaka ete prédication, biso mais toteyi que nous puissions totika ete bateya permettre à biso Dieu de nous kasi parler, topesa nzela epai na nzambe que ce alobela soit biso comme un entretien. ezala lokola lisolo kati na biso na ye na se na boyoki ya liloba Il nous parle, azali kolobela et nous biso lui parlons. mpe tozali kolobela ye lokola Nous répondons. tozali koyanola Qu'est-ce qui est écrit dans le prophète ekomami nini na Ézéchiel? mokanda na mosakoli Ézéchiel ezekiel est appelé nabiangaki personne kasi moto moko te azalaki wana à mpo na répondre. koyanola Bon, atako boye mon bras, loboko na ngai esunga ngai
Si Dieu parle, soki nzambe alobi ntango nzambe alobaka alingi ete amona bato bato baye bazali kolanda bazali koyoka bazali kondima bazali kotia na mosala mpe bazali kopesa ye eyano boye mpona koloba ete iyo nkolo oyo nandimi yango mpo na ngai mpenza mpo na ngai mpenza oyo kati na kondima nandimi yango mpo na ngai mpenza po ete kati na yo bosembo na nzambe yango etalisama epai na ngai po ete kokweyisama ekweya likolo na ye po ete biso tozala na kimia ete nazala na bampipi na ye nde tobikisama na bokono nde tosila kobikisama na bokono boye tokobi awa ete baloma mokapo na mine wana toye na yesu na kondima mpe na oyo nzambe asala elongo na Abalama bilaka lisusu mpe bokokisami na yango tozali awa totalisami awa etalisami epai na biso awa na baloma mokapo na mine molongo na misato na boye likomi lilobi nini Abalama andimelaki nzambe mpe yango etangamaki epai na ye lokola bosembo to yango elongisaki ye biso mpe lokola tosengeli kondimela nzambe na maloba na ye mpe bosembo yango mpona koyamba bosembo yango na nzambe eza na nzela mosusu te epesamaka epai na bandimi tokoki kosala makasi na biso butu moi nzela ezaka kobe moko oyo ezali komema biso ete toyamba bosembo na nzambe na yango oyo ekomema biso ete toyika towumela liboso na ye ezali bosembo epesami epai na biso nazala na kondima nazala na Yesu Kristo nkolo na biso mpe kondima yango ezali emoniseli mpe ezali kobotisa kati na biso oyo nzambe alingi kobimisa lokola mbuma na mosala oyo ekokisamaki ya lisiko na Golgota kati na biso Abalama andimelaki nzambe yango etangamaki lokola bosembo mpo na ye ndimela nzambe yo mpe lokola ndima nzambe ndima ete kati na Yesu Kristo ye apesa lisiko mobimba apesa bozongisami bondeko mobimba ndima ete lobikolo elolakama mpe ngolu mpe bolimbisi nazala na Kristo na Golgota yango ekoma mpenza likambo na solo uto nzambe mpo na yo mpe mpo na ngai na molongo na libwa totangi na baloma mokapo na mine bolamu oyo yango ezali kaka mpona bayeba kata mangenga to mpe lokola mpona bayeba kata mangenga te po ete totali koloba ete kondima ya kondima etangamelaki ye lokola bosembo lokola bosembo. Dans quelles circonstances il continue donc cette imputation a-t-elle eu lieu quand il était tango nini yango batangelaki yango lokola bosembo ezalaki tango ya katamaka ngenga to tango akatamaka ngenga nano te te yango esalamaka ye tango akatamaka ngenga me pe tango amelaka ye tango azalaki nanu kozanga kokatama ngenga eza na baye balingi bango moko babongwa bamibongola yambo kutu ete bamona liboso na nzambe baso kosala yango na ndenge ya malamu ete nzambe akoki kosalela bango lisusu te. Abalama akatamaka ye nanu ngenga te tango nzambe akutanaki na ye wana nsima nango nde andimelaki mpe ayambaki nsima nango elemo na bokata mingenga po ete kondima na ye endimisama. Nini tolingi kosala nzela nini tolingi kolanda? Haleluya, tolingi kolanda nzela se moko na Abalama oyo alandaka mpe lobami awa ete na suka na molongo na libwa kondima na Abalama etangamelaki lokola bosembo. Molongo na zobi na baloma mokapela mine tango nini yango etangamelaka ye tango yazalaki akata mangenga to yambo etakata mangenga boye
Pas quand il était déjà ezalaki te ete ntango ye asilaki kokata mangenga, quand il était kasi ntango azangaka naino kokata mangenga. et le signe extérieur Pe elembo na libanda na bokata mingenga abalama yambaka yango lokola elembo ya bosembo, amen, ya kondima oyo ye ayambaka dans l'état ntango ye azalaka nano na lolenge ya moto azanga kokata mangenga. dans l'état d'incirconcision Oyo ye ayambaka ntango ye azangaka nano kokata mangenga. que chaque homme, Na boyende moto nyonso, la justice de la foi qu'il possédait, chaque homme est né dans une famille moto nyonso abotami wuto libota moko, abotami wuto lisumu, est de nature moto nyonso aza na lolenge ya kozanga kokata mangenga dans son cœur kati na motema na ye, de nature et est perdu, pe abunga et tout de sa justice pe bosembo na ye nyonso n'est pas valable eza devant na Dieu. ntina te liboso na Nzambe Et te alors, atako nous moke te. écoutons Na boye toali koyoka cette prédication de liteya oyo na Yesu Kristo, nous écoutons tozali koyoka l'offre de grâce de likabo Dieu. na ngolu na Nzambe, tozali koyoka Nous écoutons ce que Dieu a fait na oyo na ntina oyo Nzambe asala mpo na biso, pe totali lolenge na biso ya kozanga kokata mangenga. nous croyons Kasi toali kondima Dieu a oyo dit Nzambe dans sa aloba na liloba na ye, nous croyons pe toali kondima que Jésus ete Yesu Kristo, ce que Jésus-Christ a fait pour nous tondimi oyo Yesu Kristo asala mpo na biso, pe kondima yango dans notre état d'incirconcision. na lolenge na biso, na lolenge na biso ya kozanga kokata mangenga, yango ezali kokamba biso De l'état d'incirconcision. kowuto na lolenge ya kozanga kokata mangenga, kondima yango ezali kotia biso na miso na Nzambe, pe tozali koyamba bokata mingenga na molimo, La circoncision du bokata Christ mingenga na Kristo kati na motema na biso, amen. Pe tozali koleka na ngambo mosusu lokola baye balongisami justifié par Dieu. na nzela na Nzambe, Et nous nous regardons. pe tozali komitala, pe tolobi ete nkolo Tu as fait yo de sala grandes choses en makambo moi. minene kati na ngai, Tu as pardonné. Tu n'as olimbisa plus pensé. Tu ne okanisaki lisusu te na masumu na ngai na bobuki mobeko na ngai, Tu les as pardonnés. kasi olimbisa yango Tu m'as accordé ta grâce. pe opesi ngai ngolu na yo. Bato boni babika boni kati na biso babika yango, C'est incroyable. baso tozangaka kondima te, tozanga bazanga kondima te na lolenge ya kozanga kokata mangenga, biso baso tozalaki wana te. Quand nous écoutions la Ntango première toyokaka prédication, liteya na ebandeli, alors vint la foi. pe na boye kondima Et eyaki, par la pe na zala na foi kondima vint la justice de bosembo Dieu. na Nzambe Et boyaki, le Seigneur a pe commencé nkolo à faire son abandaki œuvre kosala en nous, mosala na ye kati à na biso circoncire ya kokata ngenga le cœur. na motema na biso, Et la pe na boye circoncision a bokata été mingenga faite. esalemaki kati na motema na biso, motema na biso bokatamaki Mais ngenga, ensuite, kasi nsima na yango le sceau de cette ndanga justice elembo na bosembo oyo de Dieu ya Nzambe doit nous être accordé esengeli kopesamela biso confirmation. lokola kondimisama ya Nzambe. Alors dans Romains Na baloma 4, mokapo na mine molongo na zomi na mibale le verset 13. molongo na zomi na misato, Car la promesse qu'Abraham ou sa postérité a reçue po ete laka oyo ya Balama tongitali na ye yambaki ya kozala basangoli na ne mokili lui a pas été faite par la loi, epesamelaki ye na nzela na kondima, na nzela na mobeko te, kasi na nzela na bosembo na foi. kondima. C'est le fondement Yango nde moboko sur lequel nous nous tenons. likona yango toali kotelema. Sans la foi, Kozanga kondima il est ekoki impossible na de kosalema plaire. te ete osepelisa Nzambe. Je vous le dis, Pe nayebisi bino la yango pure vérité. solo Même solo penda, si des croyants atako ne croient bandimi pas, bandimi te ils ne pourront pas plaire à Dieu. bakoki kosepelisa Nzambe te. Avons-nous entendu cela? Toyoki yango Même atako baye basila kondimela bandimi eloko moko te oyo Nzambe comme alobi, le dit les Écritures, ndenge makomi elobeli bakoki kosepelisa Nzambe te. nous pouvons que plaire à Dieu Tokosepelisa kaka Nzambe kaka kobenda kondima, tokoki komemela ye kaka kobenda kondima, l'estimer capable de pe faire komona ce qu'il ete ye aza na makoki ya kosala oyo zangi kosala na miso ya bomoto, po ete ye alaka yango mpe akosala yango mpe lokola na boye tolobi na bolongo na zobi na motoba totangi ete C'est pourquoi la tala tina promesse nini de héritage basangoli conditionnée bazali par basangoli na kondima. la promesse de l'héritage est
conditionné par la foi. yango ezali na kondima po ete esengeli kozala likabo na ngolu po ete elaka ezala na motuya mpo na nkitani nyonso na balama. Liloba nini ya kitoko oyo. Amen. Tala tina nini elaka na libula conditionné par la foi. Boye basangoli bazali na basangoli na nzana kondima po ete ezala na nzana ngolu. Les promesses de Dieu Po ete elaka na nzambe pe bokokisami na yango sont conditionnées epesa par la foi. yango ezali kokokisama na nzana kondima pe kondima ezali kouta na oto ali koyoka pe oto ali koyoka uto liteya ezali pe liteya ezali kouta na liloba na nzambe pe na yango tozali na boyokani na nzambe oyo ezongisami pe nzambe azongisi boyokani elongo na biso na nzana liloba na ye pe na boye tokoki na kozela ete bilaka nyonso na nzambe bizwa bokokisami na yango bikozwa bokokisami na yango. Ndenge molongo na lokola molongo na tuko mibale la ferme conviction. Pardon, le verset 20. Molongo na tuko mibale na boye balama betaka ntembete na nzana mwekenze na wetali elaka na nzambe kasi ayeisamaki mpiko na nzana na kondima kopesaka nkembo epai na nzambe pe molongo na tukumbale na moko pe wana ye azalaki na kondimisama mobimba ete oyo nzambe alaki aza pe na makoki ya kokokisa yango. Verset 21, Romains 4. Baloma mokabo na mine molongo na zomi na tukumbale na moko Qu'est-ce qu'il en est de nous? likambo na sika biso tozala etelemeli nini lokola nkitani na balama na ntango oyo tozali kondima Nous croyons malgré tout. tozali kondima atako boye abalama akoki kotala lolenge na ye azalaki kasi atalaki yango te alongolaki miso na ye atalaki epai na nkolo mpe amonaki ete nkolo azali sembo aza na makoki ya kokokisa oyo alakaki. Azalaki kobika kati na kondimisama mobimba ya ngwi ete nzambe akokokisa yango mpe ye apesaki nkembo epai na nzambe. Ce dont nous avons besoin, oyo twana mposa na yango c'est de déjà rendre gloire à Dieu. ezali ya kozongisa nkembo epai na nzambe kati na kondimisamaka modimba ete oyo nzambe alaka esila akokisa yango oyo etali biso te ezali kote epai na biso ezali kondima. Faire ça, les incroyants bazali kondima bakoki kosala yango te bakoki kokama ete bato baza kotondo nzambe mpona makambo kutu eza wana te ezomonana kutu te ezali nde boye nde kondima mpo ete nzambe aloba yango mpo na miso na nzambe makambo nyonso ye asi aloba asi akokisa yango atako tosengeli kozela makambo yango ete kokisama na miso na nzambe esila kokokisama ezali wana ezali ya solo mpe tozali kozongisa nkembo epai na ye tozali kobeta temela na likambo atako moko te na nyonso ya laka wana ezali solo ete na boyei na ye na yembo bilaka biso bikokisama bilaka biye bikokisamaka mpo na eleko na kala wana mpe lokola aussi certain aussi que toutes les promesses vont bilaka nyonso bikokokisama na eleko na biso. Dieu a une semence d'Abraham. Nzambe aza na nkitani na balama na mabele maye kitani nkitani na balama des gens qui croient baye bazali kondima liloba na nzambe bazali kondima liloba na elaka mpe bazali kobika bokata mingenga bazali koyamba bokata mingenga na motema na bango mpe bazali koyamba bosembo na kondima oyo ezali na ntina liboso na nzambe bango babiki mpe bayambi bosembo na kondima ezali na ntina liboso na nzambe kati na kondima kati na Yesu Kristo bazali komema kati na bango liloba na elaka mpe uto sasa ipi bato yango bazali kozongisa nkembo bakoki kozongisa nkembo epai na nzambe mpo ete bandimi ete nyonso oyo nkolo aloba ekokokisama. Bokoki kozala bato na esengo bokoki kosepela kutu mpo na ntina na yango. Que cela vous accorde un nouveau courage. Ete yango yikisa bino lisusu mpiko koleka mpona kotondo nzambe kozongisela ye nkembo po ete toyebi ete
l'infidélité. atako bosembo kokozala kati bozangi sembo kokozala kati na libota na ye bisika boye bisiko kuna n'a jamais annulé sa yango ekolongola ekobebisa bosembo na ye te. Dieu reste malgré tout fidèle. Atako bongo nzambe atikali Même si sembo tout homme est atako un moto nyonso la mokosi lui, ye il fait ce qu'il promet. asalaka oyo C'est yalaka ainsi que na boyende croyons soki tondimeli ye aussi tokoki mpe lokola koloba na ye matondi mpo na yango mpo na bokokisami ya ebilaka na ye soit loué. kombo na ye sanjolama. Amen. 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 Totelema mpo na kotondo nkolo. Alléluia. Alléluia. Gloire à Dieu. Kemo na nzambe. Tel que je suis en de moi, sinon ton Ndenge sang nazali iloko moko te kati na ngai kako be makila na yo esopani mpo na ngai. et ta voix Pe lolaka na yo qui m'appelle. ezali kobianga ngai. Oh agneau de Dieu. Oh mpate na je viens. nzambe ngai oyo na ye Je viens. na ye. Je viens. Na ye. Nous pouvons le croire. Tokoki kondima yango penza. Dites-lui Amen. Loba amen. Alléluia. Alléluia. Nous chantons grâce. Toyemba lisusu ngolu ngolu. Croyez que cela est accompli. Bondi maite yango Gloire, ekokisama. grâce, grâce. Ngolu grâce. ngolu. L'amour de Dieu Bolingo na au nzambe lieu de la colère. Grâce. na esika na grâce. nkanda bolingo na ngolu ngolu. Plus grand. Grâce plus grande. que mes Ngolu fautes. oyo eza monene koleka bambeba na ngai. Chantons encore cela. Toyemba lisusu yango ngolu Avant ngolu. de chanter pour la dernière fois. Yambo na koyemba mpona mbala mbale. Remplir de Botika ete la joie botondisama na esengo. du salut qui est dans Ya le lobiko ezali Seigneur. kati na Croyez nkolo. ce que nous sommes, ce qu'il a fait de nous. Bondima oyo tozali oyo asali na ntina na biso oyo asali ete Et tozala. avec toute la certitude. Pe bosala yango na Sa grâce etingia nyonso ngolu na et ye sur tout ce eza likolo na banso baye. nous a été accordé. Ngolu na ye ezali Qui croit et nous ezali kona banso baye bandimela pe epesamela biso Seigneur, bosepela kati na nkolo soyez bozala joyeux, bato na esengo bosepela parce qu'il a dit est po ete vrai. oyo aloba eza Il a solo dit. oyo aloba Ce qu'il a fait est oyo vrai. asala ezali solo C'est vrai. ezali solo Nous sommes rachetés tosikolama et le pardon nous a été accordé. pe bolimbisi epesamela biso C'est accompli. ekokisama. Alléluia. Alleluya. Nous chantons encore une fois. tolingi koyemba lisusu uto motema na biso mobimba. Grâce, grâce. Ngolu ngolu Grâce. ngolu ngolu. À la place du jugement. Na esika na bosambisami Et la miséricorde bolingo pe bosawa de Jésus. ya Yesu. Grâce, grâce. Ngolu ngolu Grâce. ngolu Grâce. ngolu Grâce plus grande. ngolu que mes monene fautes. koleka bambeba na ngai. Père céleste, Tata na likolo de tout mon cœur, uto motema na ngai je te mobimba remercie natondi yo pour ta véracité, mpona bosolo na yo de ce que tu es vrai, po ete oza solo pour ta parole, pour mpona ta elobali ya yo fidélité, mpona bosembo na yo pour ta grâce, mpona ngolu na yo pour tout mpona nyonso ce que tu nous as promis, oyo et laka biso ce que tu nous as mpe accordé. nyonso oyo opesi biso. C'est vrai, nous sommes rachetés. Solo tosikolami C'est vrai, solo nos fautes bambeba sont na biso pardonnées. elimbisami C'est vrai, solo nous sommes justifiés tolongisami par la foi na nzela na kondima en toi, kati na yo notre Seigneur kolo na biso et Rédempteur. mpe mosikoli na biso. Bien-aimé Sauveur, molingami que mobikisi dans aucun cœur, ete na motema atako moko te un cœur ezala endurci, na motema na un libanga mauvais cœur motema d'incrédulité. na Que mabe tu puisses motema produire la na foi ekenze par tika la ete prédication, obotisa kondima na nzela na par liteya ta parole, kati na liloba na yo par ton esprit, na nzela na molimo na yo produit, botisa accorde la confiance Fais et la ça. certitude Et et tingia. l'assurance. Alléluia. Pe- Pour que nous puissions ouvrir pe notre mama bouche pour te po louer ete et te rendre tokoka na kofungola minoko na biso te mpona rendre kosanzola gloire, yo car kopesa tu as yo nkembo dit ce po qui est ete yo vrai, olobaki oyo eza ya et nous solo ne
pe biso tozali kondima liloba ya yo. Alléluia. Talisa nguya na yo pe nkembo na yo pe botondi na yo kati na nguya na yo talisa yango kati na bokangoli na libiki na bokono na lobiko epai na nkembo na yo, epai na nkombo na yo na kitoko pe na nkembo na Yesu. Amen. Amen. Dieu fidèle. Nzambe na sembo. Dans l'humilité nous venons. Kati na bose kemi tozali koya ndenge tozali. De tout notre cœur. Na motema na biso bobimba. De ce que tu es présent. Ete yo zali awa. Seigneur, tu as dit. Kolo lobaki ete là où esika babale to basato basangani na nkombo na yo. Et nous sommes plus pe tozali mingi koleka mibale na misato to uti mosika pe pene et nous nous tenons pe totelemi liboso na yo kati na kondima dans la confiance kati na motema kotia motema kati na etingela motema po ete yo sala nyonso sila kosala nyonso soki tokoki kaka kondima. Ainsi nous dit ta parole. Na boye ndenge liloba na yo elobi na biso makambo maso makoki kosalema. Alléluia. Kolo yo moni maboko, omoni mitema, omoni bamposa na mitema, kasi omoni pe lokola oyanoli pe lokola na kati na nyonso bamposa na biso nyonso na nkombo na yo na kitoko na Yesu nkembo ezonga bo matondi pe lokola totondi yo mpo na liloba na yo na solo kati na yango bomoi bozali pe molimo na Nzambe ezali kati na biso pe na mitema na biso. Haleluya. Kembo akumisa mapesa nzolama na tina etoza mosika te ozali wana pene. Toyambi sasa yipi oyo laka toyambi yango sasa yipi tolobi matondi bokuma melezongisama na nkombo na kitoko yamba masanjoli uto motema na biso na nyonso uto minoko na biso nyonso po ete pai na yo semoko appartient la gloire et la kembo masanjoli bokuma melezali. Nous voulons tolingi glorifier un nom. Kokumisa moto moko te. Tozali kokumisa kaka ben kombo na yo na bule. Alléluia. Oh Seigneur, qui est au-dessus de tout nom. Kombo ezali kola ba komo nyonso. Pe na tiana yango na kati na yango lobiko ezali bolimbisi na masumo ezali pe lobiko na bokono ezali. Tika ete Alléluia. Okumisa ma osanjola mapona bozali na yo awa. Alléluia na kombo na Yesu Kristo. Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Amen. Amen.